Neti ndenge Tshisekedi alobi ke non, mboka deja ekufa. Yo sikoyo moto olobaka ke non, bateki mboka. Yo moto olobaka ke epai na ntango Kabila makambo ya koteka mboka ebanda banda kala. So nayebaka te Kabila ateka teka mboka yango, eh, Tshisekedi aye, Tshisekedi mpo ateka teka. Yo yo olobaka bateki mboka. Kote wana pone po ezala te. Soki moto alobi ke non, mboka oyo tokuti yango deja eza ya kokufa. Yo moko ozotambola na nzela so etourne awa par exemple na Kinshasa, ah, mboka ekufi, eh, yo olobi yango ezo poser problème te. Bandeko to travailler, Gandhi aza na raison. To bakokola équipe parce que eza kokota. Ba remanier bomata bokita ezali. Ata moko akomeli nga na message que non, bino boyebisela biso bana Tshisekedi ata bosali ba émission. Ozomona bato ya bongo, ozomona tant que ozala peme ozala na bango ba contribuer eloko moko te. La guerre entre Guilain Niembo, directeur de cabinet de chef de l'État, et M. Nicolas Kazadi, ministre des Finances. Tout commence par la création par le chef de l'État, Félix Tshisekedi, de la commission ad hoc. M. Nicolas Kazadi se serait invité illégalement pour influencer les décisions de la dite commission de la présidence. Bolandi bien, commission esali mosala na yango. Commission esali ad hoc, esali mosala na yango. Bakati masolo ke non, faut tenke faut même pesa combien, 5 milliards. Les ministres ya finance aye pour na influencer commission. Na raison nini tolanda bien. J'ai beaucoup de respect au parmi ba warriors oyo azosala mosala kitoko. Eza ministre de Nicolas Kazadi. Mais baye moto azalaka parfait te. De lobby c'est que Fugume aurait proposé une somme de 10 millions. Awa na auto expliquer ndenge SNEL ne eyaka te. Donc commission ad hoc ba mener ba enquête, ba conclure qu'il faut Tenke Fugu apesa combien, 5 milliards. Les ministres ya finance a s'inviter na kati ya likambo yango. Ba lobbyiste ya Tenke Fugu bake koluka, bakomi kocontacter directeur ya cabinet, bapesa 10 millions mpona asursoir dossier wana. C'est ça le Congo de Joseph Kabila. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na bandi nyonso à la voix céleste. Mbote na bino, mbote bozali ebele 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 partout partout dans le monde boza kolanda biso par la voix internaute. Na niveau États-Unis na pesi bino tout mbote. Bonne année na bino. Toye na Europe, na Europe, na Suisse. Mama prophétesse Lukau, mbote nzambe apambola esika ozali. Pritia mabondeli na bato baza na esprit ya kimoyiba, batika koyiba. Mama prophétesse Lukau na Suisse. Mama Maggie, Mama Maggie na Belgique. Bonne année na yo. Siwa siwa mbanja oyo tosala chanson kitoko. Nzambe apambola yo. Bonne année na yo mpe na famille mobimba. Mama Fatou, Mama Fatou na Suède, na famille mobimba pe bonne année na bino. Boza na Asie, Océanie, en Afrique. Sans oublier en République démocratique du Congo, c'est toujours votre humble serviteur Moïse Mao Kantiba na émission bolingaka. Toloba to toloba te oyo tomesana kopesa bino ba information, ba décryptage, ba analyse oyo etali makambo ya politique. Boyeba tozali wapi, tozokende wapi, tokosuka wapi. Merci mingi na ndeko ya nsima caméra John, John Maboki Bende, sans oublier ndeko Alvin Berle surnaturel, Cécile Mboko la future maman de Masiara nde toba toujours lola lola eza kofuta nsima tokoloba nzamba boye tokozwa ye wapi. Bosabone, bosabone chaque fois nde toba toujours ce qui nous unit est plus fort que ce qui nous divise. Eloko ezosangisa biso ezali Congo, oyo ezali kokabola ezali ba appartenance tribale, ba appartenance politique. Mais so comprendre que non, ce qui nous unit, les liens qui nous unit plus fort que ce qui nous divise. To privilégier d'abord lien oza kosangisa biso. Lien oza kosangisa biso ezali Congo. Eza oza mutu ya ECD, eza oza mutu ya UDPS, oza mutu ya PPRD, mutu ya UNC. Dénominateur commun na biso ezali la République démocratique du Congo. Lelo mukie oyo na ye nango tokoluka to partager biso na bino. Tokolobela makambo etali ya Tenke Fugurumi oyo ifale apesa mbongo na Gecamine. Bozoyoka makambo ya détournement, il y a un malaise là entre le ministre ya finance na directeur ya capital chef de l'État. Awa Ntibala azwi temps ya korécolter les informations fiables mpona koya na chaîne na bino bolingaka La Voix Céleste, l'émission ya bino bolingaka toloba to toloba te, mpona boyeba dossier ya Tenke Fugurume, qui a détourné, qui n'a pas détourné l'argent. Tokolobela crise oyo ebotami na niveau ya PPRD. So ete ezali mwa moke na polémique ya makambo etali ya mboka ekufi, yango tolobaka maintes fois que non, Mahatma Gandhi ana opesa conseil eza oza na mokili ya poto mpo olanda ngawa. Gandhi aloba boye parmi bacitation na ye, abi le plus belle distraction dans la vie, les plus belles distractions dans la vie, c'est le travail. Wana Gandhi. Donc soki ozotravaille, ta même ya kolandela biloko ya biloko ya moto atikali ni biloko esali boye, tana ezala te place ozotravaille. Mais soki ozotravaille te, mwa nde bato yango soki bo baza kotravaille te, bazali ebele, misusu baza mpe na mikili ya libanda. Donc alukaka nano nga nini kanda, mais momi moto akendaka, donc ye atikali wifi ofele. Donc soki amemi mwana, abemi mwana, mwana alali, distraction de internet. Sikoyo internet wana, donc tout aza kolandela yango. Gandhi ayebisi bino le plus belle distraction na vie ya moto ezali mosala. Mpe eloko neti ndenge Tshisekedi abike non, mboka déjà ekufa. Yo sikoyo moto olobaka no bateki mboka, yo moto olobaka epai na ntango Kabila, makambo ya koteka mboka banda banda kala. So nayebaka te Kabila atekateka mboka yango, etikeda ye tike mpo otekateka ye. Yo olobaka bateki mboka kote wana pone po ezala te. Soki moto abike non, mboka oyo tokuti yango déjà eza ya kokufa, yo moko ozotambola na nzela, so etourne awa par exemple na Kinshasa, mboka ekufi e yo olobi yango, ezopose problème te. Bandeko, to travaille. Gandhi aza na raison. Tokolemaka etali ya baconseiller mokonzi ya mboka. Nde nalobaka awa na La Voix Céleste, ezali crise ya démocratie. E totiaka mega na biso mpo tomonte émission, mutu moko ata oyo na ba Côte d'Ivoire ba mp Guinée apesa te. E tozo récolter bainformation, ata pigine ezalaka te. Donc contribution na biso ya bino epa na biso ezali ya kos'abonner na kolanda biso. Eza mpe baéchange, parce que yo olandi biso, biso topesi yo information. Mais eza te moto amoto atuka na bande, eza te yo débordé. C'est comme si c'est toi, yo nde boss ya chaîne, yo nde moto otiaka meka oyo bake non, pourquoi ozofrappe baconseiller? Si totravaille na bacondition eza favorable te, a eza crise ya démocratie, eza nyonso océan ala omona toloba to toloba to oyo tout naobaka maître bakende soni balandela makambo na yo te. Kende esala bilanga, bamilade ebele basala bilanga, balandela makambo na bango te. Mais soki ozogérer oyo babengi la res publique, eza oza bourgmestre, oza chef ya balabala, yebaki antibal akolandela yo, pa eza mbongo na yo te, mbongo ya tata na yo te, ya mama yo te, eza mbongo ya mboka. Tobaa na dossier ya Tenke Fugurumi. Bandeko, bozoluka budget ya mboka emata, mais mbongo ezaka na ba ezaka awa. Et puis ndoki ya liboso ya Congolais, ya Congo, eza d'abord homme politique congolaise. Ozomona dossier ya Est, oyoka bakangi baprofesseur, balingi bafalsifie, bafalsifie teni ya Mura. C'est toujours bana mboka. E ozoyoka badétournement, eza France te, eza États-Unis te, bana na bango bayibaka ezali. Mais de responsabilité ya monene eza d'abord biso moko. Tant que tokokomprendaka te, Tozalaka kaka boye nde nalekani awa nazoloba naloba bazwi ngai batie ngai esika ngai mpe na appliquer même attitude wana. Donc oyo kochanzaka te. Soki homme politique a comprendre que non, nakendaka na makambo ya leta, so banomenge eza mpona na servir mboka. Mais banda Mobutu, banda Kasavubu, mboka eza boye te. Mais comme homme politique, hein, aza na ADN ya mabe yango na mboka eza kaka yango. Na bandimiso bake non, to privilégier d'abord intérêt ya mboka. Tobandi na dossier ya Tenke Fuguume. Tenke Fuguume eza na montant moko efa devoir apesa na Gécamines. Gécamines, bandeko boyebi histoire ya Congo, bando jouer rôle moko très actif na gouvernement central. Bato baboma Gécamines, bino boyebi. Bato baboma Gécamines, bino boyebi bango. Alors, parmi baprojet, il y a le président de la République actuelle, il faut renaissance, balamuka, balamusa Gécamines. Alors, Tenke Fugurume eza géré na baexpatriés, entre autres bachinois. Déjà bakotaka na kati ya na rythme ya détournement. Soki kaka oyo directeur ya cabinet ya président de la République, ya sénateur à vie, so oyebi batie mo eloko. Sikoyo Tshisekedi azali na besoin amona clair. Bozoyoka malaise eza entre ministre ya finance na directeur ya cabinet. Avant tokotela dossier Tenke Fugurume, eloko moke na obakisa comme conseil: fonction ya président de la République to Tshisekedi nde bomona ye wana, eza Tshisekedi, eza institution ya président de la République. Soki ozali mama na ye, ozali yaya na ye, eza na balie ba oyo bokosalelaki famille. Mais aza na institution abengi ya président de la République. Institution président de la République nde moto eza kogérer. Donc jamais akozwa lipa comme aza président, aye na victoire, bandi kolia. Non, eza non, eza balimite oyo ye moko, eza baposo ye moko alingi asala, mais akomi limité, akomi limité. Donc casquette ya Tshisekedi elongwe, casquette ya institution président de nde eza kati na ye. Par là naloba, nakosenga na bato, bato bakokota équipe sikoyo eza kokota, baremande bomata bokita. Ezali ata moko akomeli ngai na message ke non, bino boyebisela biso bana Tshisekedi, ata bosali bémission. Ozomona bato bongo, ozomona tant que ozala peme, ozala na bango, bakocontribue eloko moko te. Toye na dossier ya Tenke Fukuume. Nini s'est passé kuna? Le président de la République acréaki comité moko wana ad hoc. Comité yango ezali censé tala dossier oyo ya entre Tenke Fukuume na Gécamines. Comité wana ezali piloté par le directeur ya cabinet ya chef de l'État, Guylain Nyembo, monsieur Guylain Nyembo. Babandi mosala, babandi mosala, ekomi ndenge nini, esukaki ndenge nini? Tolanda wa émission komo eza alingaka, tokotanga na lopoto, tolimboli boyebi. Il faut Tenke Fugume et devoir Gécamines 5 milliards de dollars. Sikoyo botuna dira bani oyo elekali, bani akopesa yango te mpo na nini? Bolanda histoire. La guerre entre Guylain Nyembo, directeur de cabinet de chef de l'État, et M. Nicolas Kazadi, ministre des Finances. Tout commence par la création par le chef de l'État, Félix Tshisekedi, de la commission ad hoc instituée pour l'évaluation de la jointe venture Teke Fuguume. Sur les redevances des réserves supplémentaires de cuivre de la GECAMINE. Teke Fuguume bazwa cuivre redevance wana efo ya na nini na GECAMINE mais epesamaka te. Bato bazalaka bayebi moto abanda ozwa bambongo wana. Bambongo te, bambongo bambongo ya ba monde moto ba bata régie des zones ba kata courant. Pardon, ba kata mai be ba bata sine ba kata courant. So ayebwe ole akata mai yo futa mais oza nyonga 500 000 faut devoir SNEL so devoir régie des eaux ya ya apesi apesi bango 10 000 fa bakei nde ebanda kosalema. Ole bakata mai moto wana akende afuta mbongo ekota na caisse ya l'État, mais bato baolekela baotinda bango so apesi 5 000 akei eleki mikolo aye ndenge ayebande kosalema. Donc faut Tenke Fugume na baredevance oyo cuivre ebimaka apesa GECAMINE, parce que montant nyonso wana baévalue yango eza 5 milliards de dollars. Bandeko, tolanda awa bien. Tout commence par la création par le chef de l'État, Félix Tshisekedi, de la commission ad hoc instituée pour l'évaluation de la jointe venture Teke Fugurume. Sur les redevances des réserves supplémentaires de cuivre de la GECAMINE. Le travail de cette commission dirigée et coordonné par le directeur de cabinet du chef de l'État, Guylain Nyembo, tendrait vers une condamnation contre l'entreprise Tenke Fugurume a versé une somme de 5 milliards de redevances à la GECAMINE. Monsieur Nicolas Kazadi, le tout-puissant ministre des Finances, serait partie prenante de Tenke Fugurume afin que ce dernier puisse se dérober de ses obligations vis-à-vis de la GECAMINE. Pour quel motif? Point d'interrogation. Le ministre des Finances, M. Nicolas Kazadi, se serait invité illégalement pour influencer les décisions de la dite commission de la présidence. Bolandi bien, commission esali mosala na yango, commission esali ad hoc esali mosala na yango, bakati masolo ke non, faut Tenke Fugurume mpesa combien? 5 milliards. Le ministre ya finance aye mpona influencer commission na raison nini? Tolanda bien. J'ai beaucoup de respect oyo parmi bawarrior oyo azosala mosala kitoko eza ministre Nicolas Kazadi, mais baye moto azalaka parfait te. Biso mosala biso ezali ya kodénoncer bato, ata okóma 100 parfait te, mais akóma ata na ata mwa na parfait moko ya akóma parfait ata mokie. Na lopoto bao choc des idées jaillit la lumière. Tolobaka te parce que oyini mutu tel, oyini mutu tel. Tozala mpona eloko te ya mabe. Toloba oyo akogagner na eloko nyonso ezali Congo. Le ministre Nicolas Kazadi se sert invité illégalement pour influencer les décisions de la dite commission de la présidence. D'une source nous apprennent que les lobbyistes de Tenke Fugurumi, baza na lobbying na bango, balobbyiste, donc bato bazala na balingaka mabe ke etikala so boni bolandela, baza na légalité, baza balobbying oyo bakendaka batie mbongo age mpona batiela kaka bongo. Donc moto aboyi kochanger, eza vie quotidienne na ye. Balobbying wana, balobbyiste wana baye basali nini? D'une source, nous apprenons que des lobbyistes de Tenke Fugurume auraient proposé une somme de 10 millions. Awa nauti expliquer ka ndenge SNEL nde eyaka te. Donc commission ad hoc bamene ba enquête, ba conclure qu'il faut Teke Fugu apesa combien? 5 milliards. Le ministre ya finance as'invité na kati ya likambo yango. Balobbyiste ya Teke Fugu bake koluka, bakomi kocontacter directeur ya cabinet, bapesa ye 10 millions mpona asurseoir dossier wana. C'est ça le Congo de Joseph Kabila à l'époque. Ti ndenge biloko ebimi te bo, vous pouvez condamner Tshisekedi, mais oyo eza important, limisa question aza na fuwa wana ya changement. Eloko eza koboma ye, son entourage, il est mal entouré. Donc bakota na vision na ye te, yango ozomona. Mais soki ezali bongo te, mais ere oyo nayebi te ndenge do système ya kala toujours batali ya 5 millions, topesa batilo 10 millions epa directeur akabi bapropose. E soki koboni, ah Nzambe, toloba to toloba te. Le lobbyiste de Teke Fougue aurait proposé une somme de 10 millions de dollars au directeur de cabinet du président afin de surseoir la décision du paiement de 5 milliards à la Gécamine. Donc, Congo, tozwa 5 milliards pour l'intérêt général, mais bon, bah, il y a 10 millions yango. Faut ozala na Saint Esprit, hein? Saint Esprit mpo boya ozwa mbongo wana 10 millions de dollars au directeur de cabinet du président de la République afin de surseoir la décision du paiement de 5 milliards à la Gécamine. Chose que Guylain Nyembo aurait refusé catégoriquement. La coup de chapeau, mais c'est le directeur Kaba, le directeur cabinet chef de l'État, aboyi. On a bien ebandeki, faut na Saint-Esprit. Molimo Mosantu. Tshisekedi aza te, apesika ordre, asali commission nini, commission moko ad hoc wana bosala. Ye aza ya makambo mosusu, akobenda vie, akobenda mpe 10 millions na ye, alingi ta 5 millions, apesi bana mo bazali na commission. Masolo oyo elali elali pongi ya babebe, mais le vieux, il a refusé. Bacontinue. Déjà, dans une vidéo qui circule sur les réseaux sociaux, on voit un meeting de la base de l'UDPS parti au pouvoir à Kinshasa démettre Guylain Nyembo. Vous comprenez sika officine euteli. Eloko oyo peut-être émission, bandeko bazalaka na mokonzi ya mboka, botransmettre émission oyo, barévélation be nulle part ailleurs na kati ya La Voix Céleste. Ni émission bolingaka toloba to toloba te wana, dossier ya Teke Fogu. Mais toza na situation wana. Donc commission ad hoc, il faut ekati masolo, faut bapesa l'État Gécamine 5 milliards oyo permettre bafuta batata wana oyo bamisusu bakufa, mosusu mpe mbongo mosusu ekota mpe eza mbongo ebele, batelemisa Gécamine. Donc dossier eza na niveau wana. Toye na dossier oyo nabaki ya crise na kati ya PPRD. Encore énième fois, félicitations na président oyo ai ya UDPS na bakabuya na Augustin Kabuya, banikolo Kazadi na Félix Tshisekedi. Histoire ya RDC ezalaka soki leader adaya, akufaka na eloko na ye, mais sikoyo eza grave. PPRD, MPR, Mobutu akufaka, mais oyo ezokamwisa biso, PPRD, Kabila aza vivant, mais PPRD eza ekufi, eza kokufa. Baza na groupe ya WhatsApp. Groupe wana, administrateur aza na niveau ya Kingakati. Ce n'est pas Kabila, mais administrateur aza na niveau ya Kingakati. Et puis na kati ya PPRD, il y a déjà candidat, soit candidat président de la République, déjà aza préparé. Vous allez remarquer mikolo eza koya, la majorité ya bato bakompose mpe bele eza ba génération ya sika. Baoyo nyonso baza bacomprendre que non, Dieu totravaille mpo na ye, totravaille mpo na ye, moyen mpe eza biso mpe tozala wana, mais ye alingi kaka akomisa yoka famille. Omoni bakomi mobendana, bamosusu mpe na kati ya bazwi d'information ke ndenge eza boye, le régime oyo akobeta de mandat, biso tokotikala boye, ta eloko eza asu te. Nde alobaki jour wana, répété su awa, prophétie ya ya Chichi ekokisami ke Kabila otika ye moko na mwasi na bana. Parla na aloba nini? Kabila a préparé Olive Lembe Kabila comme azala candidate na maponami ya 2023, parce que selon bureau d'étude na ye babi ke non, il faut luka otia moto aza na problème na communauté internationale te. Nayebisa maître ke na politique ya Afrique, mpo obima président, voix universelle ya population, voix souverain primaire eyaka na deuxième position. Première position, c'est passé sur le plan d'abord international, oyo babengi ya communauté internationale. Il y a des intérêts, tout tout tout. Ah ouais, donc à moins que Nzambe ya changer mokili, hein, à moins que Nzambe ya changer, eza bongo. Donc yo esika ozali, olingi olinga te, ezalaka bongo. Alors Kabila, mpo na ye, amonaki no fatia moto oyo aza na problème te sur le plan international. Alors na kati ya groupe ya WhatsApp, Mova Sakani et Adolphe Lumanu, nayebisa bino na émission passée, Adolphe Lumanu, c'est un vieux oyo a joué rôle très actif durant mandat ya Kabila, bamandat ya Kabila. Donc akomaki neti alingi akoma esika atumba mwakebisi, mpe azali na kati ya secte wana ya décision. Mais so omoni vi abongo akite bato parce que na tuna yo ozokonti kolanda kuna ye minsa ayembaki non, quand tu regardes, quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Yo osukaka na balabala, mais bango bazali na kati ya chambre ya Kabila, esika to badesio bande kosalema. Mais soki omoni balongwe, balongwe mpo na nini? Quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Bamoni nini? Mova na Lumanu debe bandi na deba nini eza kuna? Tolanda bandeko. Nayebi te, maboki ebende alakisa minute nyonso eza na mpo nayeba nde naotanga ntango naoyeba mpona kochute. Moto abandi, Adolphe Lumanu. La réalité interne de PPRD dévoilée. La guerre des professeurs a débuté. Ça tire à balles réelles entre Mova et Lumanu dans le groupe WhatsApp Conversation. La présence des classiques du PPRD à la tournée du président de la République dans l'espace Grand Kassai fait polémique dans l'opinion. Dans le groupe WhatsApp du parti de Joseph Kabila, ça tire à balles réelles entre deux professeurs d'université, à savoir Henri Mova et Adolphe Lumanu. Entre l'un, Lumanu, qui a traversé vers l'Union sacrée, acclamant haut et fort que la RDC n'a qu'un seul président, et l'autre, Mova, qui est resté fidèle au c'est la guerre. Selon les sources proches du Parti du peuple pour la reconstruction et la démocratie, les débats ou mieux les injures ont débuté depuis plus de 3 jours. Nous avons eu la chance de mettre la main sur quelques messages. Lumanu abandi pa Mova. Qui êtes-vous, monsieur Harry Mova, pour décider en lieu et place des raïs et des organes du parti et tenir des propos désobligeants à l'endroit des camarades du parti? Atuni question, oza nani? A continuer. Quel est votre véritable apport au parti et à Joseph Kabila Kabange, en dehors de l'accumulation des nominations à la faveur du népotisme? Oyebi népotisme elakisi nini? Donc mwana ya ndeko, mwana kasi tribu moko. Vous n'avez pas de fief électoral. Vous, vous avez fui votre Katanga pour venir vous noyer à Kinshasa, sans aucun apport sur l'électorat, en faveur du PPRD et de son autorité morale, Joseph Kabila, où il n'a jamais été élu. Il n'a jamais été élu. Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finira par faire quoi? Ça, c'est Adolphe Le Monde. Et puis, il y a un siècle. Alors, 1 million Kabila azwaka na 2011 eutaka. Aussi, vous avez saboté au vie et connu de tous les candidats d'offert de JKK au présidentiel de 2018 par votre comportement frisant la trahison à la famille politique de Joseph Kabila. Qu'est-ce que vous pouvez encore apporter de plus en Kabila? Vous êtes même devenu député dans les conditions que tout le monde connaît. Corneille Nango oza la vérité yango ezobima. Lumani moto aza koloba. Ah bon? Soyez humble. Vous ne représentez rien en commençant par votre Lualaba natal. Nzambe na ngai, makambo eza terrible. Tokoya awa po to expliquer dossier ya bateni. Namoni maboke ebende awa asali mingi. Bomoda ndenge makambo ebandi po. Eza na ba vérité mosusu ekobima ebele bakokama. Un agent à Kinshasa parmi bato bafigure na dossier ya Floribert Chebeya, comme eza dossier eza basengi naza anonyme, antibal annonce bino eza na moto moko awa aza na compte à rebours. Ah, botala ba film te, batie bombe eza kocompte 5 4 0 ya un agent, tokotanga kombo te. Nzambe pambola bino. C'est toujours votre humble serviteur Moïse Maokanchi. Bon, nayaki kopesa dessous des cartes. Abonnez-vous massivement na chaîne na bino La Voix Céleste, émission bolingaka toloba to toloba te nde aloba awa tobetela nsoke tokosala nini ekodenda. Merci na maboko ebende. Nzambe pambola bino. Ciao.